makangayo Mo patili na solo Mbila yawe Nakukumisa yawe Libela bumbu iranga ya Nako yembela seye Omo iranga mubima Nakukumisa yo Nakukumisa yawe Nakukumisa ye Nako yembela seye Omo iranga mubima Nako yembela Donc, tous allés en un bel préparatif. Il y a un concert à Mounen et Nabiso. Tous allés comme un concert international. Pour que ça vraiment le monde entier. Pour tous se retrouver dans Mboka Boma. Dans la salle à Mounen, au Babing Zolatiaku. Alors, ce que vous avez dit, c'est vraiment ce que vous avez dit. Là, on est à Bino, frère Alain Situ. Nakoyemba po na lukumu na yawe. Ngayo ndiko na bino alesitu. Nakoyemba po na lukumu na yawe. Peto kumisa bansu mkolo yawe. Mutu asangate. Soki nano yokate. Beta tu mkolo wana na Desembre na Boma. Biso bansu yote kutana una. To kumisa yawe. To bine la yawe. To sanzo la zambe se moko. Jamais la loi.